Congo mobima ba ya rafa taza mwana eloko boma yika bilo ya mokili akoma esclave bilo ya mokili akosoma moto so ya 15 000 euros 20 000 euros moto ane bomi drogue eleke beli kasi poye pas des milliardaires net ka ne azaki milliardaire te azaki esclave bilo ya mokili yango ane lo ya mokili boma yi kolinga te moto na voiture bomaka yo yeba ko esclave bilo ya mokili eloko sombe bomi okoteka ngo to lembo ngo au zotamba na mabela ke mabela ba poko mais arote quand on est ni pose ba ki eza moyen de transport awoye ba ki nenga kufa ki eza milliardaire oza ba mbongo ebele et puis na atambola mabe petit na nga wana tala face na face de kokani na za boga na bilomba mis na mis notre la ni kokani Mon nini kokani bino boa bato basali no samedi te loi dimanche nzamba pe maka baye na obna crayon na biki rouge ba taye yo ba dimiso ko mbongo yangoba okoma no wasomoli ga mbavu aliki boga ko tonga ga mbavu moi ba koko na no ba okufala ba ndeko na bino te ngana okufa te no tamboka na mokila masumu yaya toki konja ki para famille wa yo muta meka na mbava kokufa botalanga bien naloba na bino nyonso tata mwana muki au responsable ba bien nzambe charge de Dieu garde corps na mapata bino na bino bien bolinga na c'est trop okoti ba binzami nzambe na ba kisa nomo esclave vos voiture mo polo tambola na mo tala na bakari la na ba budi ba sheyu kolobati na katikati ya Kongo na linga moni Kongo mobile katikati ya ba sheyu na sina leka bango papa ma vous on mari HD TV. Merci de la confiance pour vous continuer à faire ça biso. Ba abonnement na bino ezokoma ba appel ba critique ko ba félicitations non c'est ezokoma. Maka o uté ko koma na ngai ya quelques-uns o ba benga kinga po ba fortifier en tout cas merci na bino kande bobi na porte comme ça jamais pour mutu moko boyer pour nani moko boyer tout PC buzz et simbate et là je salue directement mon patron Kolo CHD alba tout tanga kombo na été je le salue pour y pas benga nga makasi pour a consoler nga na moment où utaki oleka lelo na yambeli bino moko ya bino obonera mingi abunga biso metukangi donc lelo tozana ete o développer to ba akenda wapi pour nani na sila azo kanate ezani donc na moment où je profite de saluer ma maman chérie Irène Tumba yo hali maman botini au la servante de Dieu na molonga naie papa na biso papa Emmanuel Malebi mon pasteur aussi mon père en même temps mon père en même temps mon pasteur. J'ai fait mon petit frère chéri, de bien assistant, ma fille Rena chérie. Donc, mes condoléances à toute la famille Moyowab. Et je vois directement Junior Moyowab qui vient de perdre sa fille Aritana. Aritana, paix à ton âme. Donc, quand il a vu sa blonde à Zanaï, vous s'abonnez massivement. Direction Lola, exact. Bakolo Nzambe, ma fan d'Imi Balé, ah ouais, direction Lola, ils pas un bisou, donc bon, bonjour artiste. Bonjour, bonjour. Bonne inzoto. Normal 565. Artiste biso batomota makala to ebio. Mais maman ba fille mon bona ba garçon mon ba bota mais sim na biso o ba ebio te ba luka ba ba kombo ezana. Papi Mbavu Kotazo. Ah, je suis sûre que vous se retrouver dans ndako donc ye otakanya Papi Mbavu. Bonne famille. Famille normale. Bana madame. Bana normal, madame normale. Papi Mbavu nga biso we poani. Bon, zama manzambeti. Aussi là tu vas single mon Kotazo to bina se malanga na bino mo makasi. Yanzembo oyo surtout que révélation Afrique côté koya Kotazo pe maramna emanyo se kubisami. Passer côté en Afrique. Bana bayo ga su batute. Nese ba boma moto bazo kate. Yangwana bora sikezoya bo sepela. Kana mona bino kala 13 ans plus tard belé ba kufi biso to kufite bazo tala nga bénédiction okoma koko kala trop te 100 ans pene bete la bino na mutata linga ke ba pauvre mité mama be na ba riche mité mama be
botara biso tolingana biso binote ba pauvre mité mamalam na ba riche mité mamalam ba gros bisous na bino. Papimba confinement les confinement oyo soza muta mwana molimo neti confinement yaki nango mpona bana nzambe te yango ezobomaka bandoi na ye bandoki banganga na bato ya mitema mabe ke bana nzambe musika na bango biso tozovivre tosukolaka tolave maboko na ntongo broso sukolo sambeli na poko broso sukolo sambeli wazosukola te coronavirus ekokanga ye. Papimba vous exception en parcours na yo ezali olalaka olamu ki obi bon na comme artiste en musicien okenda na comédie pour ni okenda na comédie te pour ni okenda na cinéma te okolaka comme un musicien et yaka onde ni wana bon ba musicien baza ndenge na ndenge na masalanga pe belé babimi pa ba wera ba jibe babima partout et pa ba kofi banini bangwana pe bakoma ba musicien so biso na révélation à Jésus-Christ de Nazareth maître des maîtres oya oboya ye bagarre na ngai na obeto makasi yalo wa Jésus lobina boma yo mutu mwa akende na cimetière mususu akende makala na ondima na kena makala so boyi Jésus-Christ na obare yo pena ya ono monaka biso tondimela Jésus-Christ de Nazareth bato mabe pena o bazo bebisa Afrique ngande na ocharger na bino donc monaka na betaka potazo esprit na potazo utama na potazo révélation oya Jésus-Christ de Nazareth loba na ye manzembo pe makamnos na yembi 14 ans plus tard to 13 ans plus tard neto commis to moni yango pe ba o batambolaki mabe bana na bango ba shege ba pomba bandumba ba batambolaki bien bana bango pe ba otambola bien bazobala ba critère bien comportement frites espère kwanga to boire que pas ba déléquent kwanze mbonda nzembo ba déléquent na pesa ki message o na kati Afrique mobimba bayebaka mabezoya faut ba supporter yango na yemaka potazo papimo wa musique na eza racine musique na eza mushakari ya Sharamoda eza musique moko boye mususu azoyema musique pour l'esclave ya bilo ya moto banda botama na ye alinga mwasi ya kodolaka sheri ata sheri alingi ete koflataka mwasi na banzembo ezalaka te so olingi motu totiki bango bayembelaka badolaka biloko ya mokili siko biso tobetaka message oyo ya mutu ndenge akoki kovivre na molimo santu koza nango eglise te kokanga kareme okotya mpe mabonza opesi paster na bino fani ke mwana ndeko na yo babengani na klasi paster alobaka aza ndoki nani alobaka aza ndoki kasi otiki bana bandeko na yo paster aza na bavoitire na bandako na etage yo oza pauvre malheureux ntanso ozofutana na bandali na matongi ozofutana na kanluka ozwi $20 na mawa po sauve ta bandeko na yo rien opesi mutu moko boye azokosa yo yo po ini bandeko na yo kana réalité tango oyela yo na pasi mutu yango mpo akozala te akozalaka na bandimi ya lokuta nde akosa je suis responsable ya babia nzambe je suis milliardaire nasungaka baorfele ebele sungaka na bamasananga bato badimana bahôpital kutu babotela bamasananga tanso momi akangami ta mosusu de 8 mois esengi moshakari ya foya wana ONG na osala ndeni nga mona na baentreprise oyo tozosala ya mokie okendaka kosengaka bato nga na kokaka te lingaka moto aprocha mpona baprojet oza nango bien comprendre nasovaka oyo na ndenge nango ekokeli nalakisa yango de po biso toya bato ya mawa nzambe alobi koto amour eya te bénédiction eza te yango to tolingaka mingi amour totiaka toleki mbongo na valeur ape mbongo elanda biso bato mosusu mbongo eleka bango na valeur bakonga baesclave ya mbongo yango na mbongo ozala esclave ya mbongo okoteka manioko ti okosasante na mapa no oteki te
au cola na ma papa ne pola na ba ponte ka ba 300 francs. Maman na 11 tumba. Ayebi singo papi mba vuna za mo akani la ka mutu ko po de ba bandele mutu na zo attaquer tanga ka communauté yeba. Mutu mona ni nga ba kamite mama be riche mutu mama be na pauvre mutu mama be ti regarde-moi bien. Fuck la loi d'Aché. Fona foka na nga bango. Na linga na nga bango. Ba tamite mama be bo changer na pas. Na riche mutu mama la milliardaire. Na legi ndako na goût, na legi ba voiture na goût, na legi bilo na goût. Premier flat ezana nzoto na yo. Yo mi pesi na ndako étage, yo ndako étage wana na tombo, ba kosalela yo. Même modèle. Héritage ya makasi pe makati, ezolobisa biso tozolia tozolata bilamba. Mbonga muke na mbonga munene zati, yo motiaka bagage na yo potambola bien na mokili soko kufa comme immortel comme Jésus-Christ de Nazareth. Mon cordon Joël d'Afrique depuis groupe il y a à présent au mari, vite à vue, je t'ai salé Yves Mavinga, je te vois là-bas, bisous à toi. Et donc vous êtes aimé Bélélise, ma copine depuis Lubumbashi, Christivi Australia Bokete, mon thème est l'os de mes os, il y a un fier. Papi m'a vu ça sur banda musique na yo na groupe ni. Musique groupe on a la bête pas mon côté, la banda musique c'est moi-même. Dans la mouka na tongo que là massa anniversaire toujours bailler na suka film na bande animation mon qu'il peut nimi en mais papi va vomir cela nze bona yo ya kotazo na to bina ngo makasi obini sika kotazo et après obungi yonganga wa yebise ke kenze mo eza single o sala ka nze mo d'ailleurs même na kata album mo eza ki na combien nze album à kotazo za 3 chants ba kombo to Petit Smilidi ya Tony Kotazo. Ya Tony Petoye bien. Azoli azotonda te. Babi nango de yaki. Ezaini ezaka kisi sili yango. Kisi te tombo te kisi liboso. C'est pas bien. Oya Nzambe eyaka. Ye mo père asala tous les banzete taba makasa banzete nyoso. Les affaires mbuma na mbuma bima na saison nango. Parce que manga sene okomona na saison pai. Paipa ipa Orlando te kwa saison yo saison ete tomate amola na saison ngai hein pilipili amola na saison tomate na ba perturbation ba chance abate bungi na Congo so mutu moko azui yo kolanda ete mutu te kabilo abiyo molanda ye ti finira mokombo fe na kati azo toza batu na nzamba sa na saison na ye si c'est kitaka saison so ekomi ezongi mutu pa koyaka saison ne peut copier azongi na mbongo yana melande nini bourgeoisie nala pepele tanenga na pepele ngana lupangu na ngai naliaka chaque jour tala bana minene ngamono bogar ba chéri ba krakanga fo tala na leki ba musicien kongo ebele so ba sangisi biso nyonso na bino ba kata biso ba pièce de rechange ba pona razo na ngana so la notre la nini kokani Miss dans notre la nini kokani. Mon notre la nini kokani. Bino boawa batmo ba sabino samedi te loi dimanche nzamba pe maka. Ba na crayon. Na biki rouge. Ba tailler yo ba dimiso ko mbongo yangoba. Okomana wa somoli ga mbavu aliki boga ko tonga ga mbavu. Moi ba koko na no ba okufa ba ndeko na bino te ngana okufa te na tamboka na mokila masumu. Yaya, toki konja qui para famille wayo muta meka na mbava kokufa botalanga bien naloba na bino nyonso tata mwana muke au responsable ba bien Nzambe charge de Dieu garde ko na mapata bino na bino bien bolinga na c'est trop au côté ba binzami nzambe na ba kisa no mo esclave vos voiture mo polo tambola na mo tala na bakari la na ba budi ba chéri ko bati na katikati ya Congo na linga moni Congo mobile katikati ya ba chéri na sina leka bango papa ma vous êtes marié te ozolo ba na marié te non na balité nana ami papi mama ba te azali pe boga taille avantageuse un mignon tonton un tonton amoureux autika numéro ne awa orozo numéro ne po o kakole ne lote ye mo alo bia muta o kakole ne loko milliardaire azami donc les après mission on a évité son là la ndako pour na yambi milliardaire donc là la ndako te mbongo ba pesa e euro pexera mutu donc petit soeur monsieur Sile sur on va le barato on a 3000 euros nana 3000 euros yanga mon amour on dit photo 4 émission
kokata te na bio simba bien ko la papa na kola na mbongo ya ba chroniqueur ba buso ba t'espère quoi ngatin yo n'espère frites tando lata okola na talon okola ba chomba cher ta ba kabelo cha ba kabelo cher ya petit moi bien que ça na émission kabelo wa manyuka ba sanye kemba zo buka linyuka kanda na kanda. Oh là là, maman Eni Toumba, la grande, maman Safi Toumba, ma tante chérie, Dada Saïdi. Eh ben, nous ayeba. Papi Mbavo, Arafat Aïbara idée na yo. Wa so so bien que Arafat Aïbara idée na yo. Ya Papi Mbavo, mais Arafat Aïbara idée non, mais Arafat a bêta ma casse pour les taillots que son nom représenté. A bêta ma casse yo. Banze mono et bêta na na RDC. Précisément na Kinshasa. Parce que tout na ba Congo bat ba yebi na bango monter mais Arafat Aïbi yo. Ayeba ni monde, tu sais biso so de l'Arafat. Et ça lit bien. Public bozotala yazaki mona muke na 2006 aza gamin alobi makambo yo po pe na expliquer pe na yemo zo tuna ba question et bima mame beta monde à Los Angeles, Miami, Dallas, Paris, Côte d'Ivoire, Afrique mobimba na pata tina mboka suka balelanga na Grèce hein ba mindele ba binango baebi de balobi no go yozaki mona muke sokoli kaloko côte d'Asili kotiango côte ka poza makama mokili to daeka simoto na tour na ye Congo mobima baebi Arafat aza mwana eloko boma yika bilo ya mokili akoma ke esclave bilo ya mokili akosoma moto so ya 15 000 euros 20 000 euros moto ane bomi drogue eleke bele que si vous pouvez pas être milliardaire net ka ne azaki milliardaire te azaki esclave bilo ya mokili yango ne lo ya mokili boma ye kolinga te moto na voiture bomaka yo ha yeba ko esclave ablo amokile eloko sombe bomi oko teka ngoto lembo ngango okoyo zotamba na mabela te mabela ba poko mais aroteka ngonde nini pose baki eza moyen de transport akoyeba te nenga kufa ki eza milliardaire oza bambongo ebele atambola mabe petit na nga wana pona sauver bato akoma orgueil yango wana nzamba bendaki ye ba Ange Michael ba bendaki ye netinga na okufa ndeni na liaka na bato na melaka na bato na salisaka bato na pesaka bato bandako bafandaka sikoyo bolamu na yo na mokili elekaka ebele koleka mabe netinga na bolamu ebele eso meki mabe moya bolamu nanga so na baloli yango na kokotso na seke na segonde pe likolo ekoya te Papi Mbavo tangelanga komba mutu ano. Te wana kanda nzambe na esaka riche ya mutema mabe na pauvre ya mutema mabe po baze belé. Qu'est-ce qu'il faut autant attendre ko autant kombo ni je suis milliardaire na autant na suna. Ba bisinga na 3000 euros sur la 6e mission. Donc soka nga 6e mission Papi Mbavo milliardaire bisinga na 3000 euros. Et bon mama boye nzamutana mbongo na ebele bon. Muta Arafat bazaki na mbongo na ebele ka ayo olakinga. Arafat no sauver batu te ngona dai na derron. Mais babi il paraît Arafat alandaka nyonso oyo ba alandaka ya ngai kasi asoki idée na ngai te nga o mwa ngata mso omoni nga lowa voyu naza voyu te naza responsable ba bien nzambe après Jésus-Christ Lucifer après Lucifer ezalanga toi tande tokita Jésus-Christ Lucifer Kotazo Papi Mbavo Lucifer na Jésus bazali Jésus-Christ yeut pour aller na mulai yem ta pesa ke grade passer na sango na papi muta pesa Lucifer gradité bobo était na chaque église ata zo samana ndako oboka dédicace à Jésus na dédicace à démon so boa ki démon te lata bilamba emo ko sukula te ko bosa te bilambe ko masalite te na ndimayo ako masolo oyeba se bilamone ko masuli ba ndo kiaza muta pesa grade na nanyo Jésus-Christ de Nazareth. Donc, il y a un Lucifer. On a peine na doraka bango na Jésus. Quoi Jésus a créé Lucifer. O azo sambela. Abo kumisa Jésus-Christ. Ozo kumisa muto yo apesa ki Lucifer ba grade. Yosko masamo ka cheyo atonga yo apiyanga ti. Azo wanga na ba grade à Lucifer sans le savoir. Jésus-Christ habite la muto azo ndimanga te ya lisi. Azo epa mwana yo alingali ya mwana sambela ngai. Loko ezo ndimanga te un jour owanga na bagade na tout na we wa kufa ngona be na go abebu muta kufi sefo libana na prince ata bogangi bogangi makasi ko ganga na bino eza nde mona le 31 décembre na 0 ende boganga ga bona ni peso kende
ndenge pe ba wolokote na kwa kuchi bakena ye likolo pe ko ya te ye moko nzamba lobi mindima makasi mama na flat ya la nzoto na yo nzoto yo eleki na banda ko etage pe makasi eleki na mbongo siko ba musu bazwi nzoto na bango ba comme son roi mao d'Aubin azwi pe mana kata komaneka ko flatter batu bisenga senga pesanga to liete chéri to liete ti ba kanya na ko liete ba ko ti sona ndaka ba ko fire moto papi ba boyi ke ma musu so sa na on ngala confirmer de ba fsenga o sa pede na ka pede te na mobile na kata mobile mekangati oza chéri oloka mani omekiti na omekate oloka na balola mbuma chéri na baloli mbuma bebe na baloli mbuma alelinga ngai na ndenga ba maître kotisanga na ndenga ba yaki ata na ndenga ba soldat na ndenge ya bato ya mbongo na ndenga mushaka na ndenga ba kaka kanga kanda ya Jésus Christ keba. Oh là là. Maman Rebecca Kazadi, je te fais beaucoup de bisous. Jackie Kaye. Maman Rebecca Kazadi, afin d'en abandonner. Dans le moment, il y a Glody Kazadi. Famille Kazadi, maman Maria Komolene. Maman Maria Komolene, maman Ange Tumba. Mon thème, il y a papa José Maquet, sa papa mon Christ. Et donc, maman Maria Ange Tumba, mon cousin, 4 l'homme, il a fait 1500 gâteaux, ça de fête. Aussi, ça l'a avec 4 et maman Galula. Oh là moi, là. c'est du côté commercial, 1m80, les mannequins les plus suspects. Moi, si l'alliance na vierge, à bala na âge à 15 ans, alliance, n'est pas soit une mobile. Bocho là, beaucoup fallait bosser na. Oh là là. Papi m'a posé déjà combien d'albums? Album Kotazo, après Kotazo, to beti ba papa commanda, to sali makamo ba viva riva, film à viva riva, wa pacha. Non, mais beta ba chana ba kati, à part ça, ma film me sont appelé bangola n'importe qui. On est au sein de ma style te ya rumba pour naka ba. Rumba no sa rumba ne, ngana guerrier. Rumba ya ba flatara. Banda to ba mona tanga ba flama. Ko chama si litoi, oyebi. So esimide tigati. So ya tele rumba. Rumba ngo sana rumba. Est-ce que ça ngamo ba bilo mona matoi wana na yo kaka ko esala. Le roi DVD, ya ko tela ngai. Ah, le roi DVD. Batalo nde yo ko d'hôpital. Guy ma charge, je te salue. Gloire Bakenda, toute la famille Bakenda. Je vois Michel Bakenda. Vous êtes tellement belé dans l'ingabinomi. Papa vous. Toute l'émission. Donc, la ligne a posé question. On a vu qu'elle est un peu pertinente. Mais ça, c'est ce cas pour éclaircir sur moi. Qui est pour toujours yo kazo de Bamabongo. Et donc, tu as tellement que tu as bananda. Tu as bananda. Tu as tellement ezoya pour un bon tonton à vie comme Papi moi mon Kotazo le grand guerrier guerrier responsable va bien Nzambi voilà plus que pasteur n'a pas peur Papi m'a vu ça là qui Kotazo et cartona qui biso photo mutambo yango azate pour voir même et kenati na Côte d'Ivoire pas DJ Arafat ananga style non donc on le bakelo quoi bien makasi zaki na kati Papi m'a vu question moi ezali to yebi ke liwa eza nzela ya biso nyonso biso te mutokanga bapema batu biso te tokombalaka bapema batu te siko tozini toyeba papi mbavukisi yango po bato mingi baobeta sete na kisi fati nga naolobaka oyo bafani na yo batilinga na ya kotuna mpo babaki naluka yo parceke bazalaki na mposa koyeba problème oyo ezoningisa bato nayokaki bayebisi biso okufelaki basi misato. Qu'est-ce qui arrive? Voilà, tu vas le bien là, pauvre, mité, maman. Moi, dis pauvre, monté, maman, bien. Bimbisanga. Jésus qui s'appelle dans la été au fin à Bakuté. N'a boulé bon. J'en ai pauvre, monté, maman, bien, faut finir. Android, à Simbate, d'abord $100, Fandate, maman, n'a papa, n'a ya, sommet les voitures, bah, col c'est qui déléquent. Famille Moroya, bah, ouais, n'est que Kwanga. Il faut que les seules nourritures ont la passe pour les Kwanga. Bazui manioko, yoga kobota manabango, balongoli manioko. Bazui mbeli, bapasoli bango, balongoli baposo. Bapenge musisa, bien minime, tuti à gangi. Bakange na makasa, baboake na moto. Dégâts kotokata sata kosepela na moto. Pe bapambie na coin. L'eau na madesu. Na ba mapa. Les autres oxygène que Kwanga bakange na makasa. Azok pe la baliwa mo be taliete bako brancher réchaud balamba loso
na fufu kureke na 3h boti boîte maman la ding maman la nani kwanga za kuna weza boka kuna kate kwanga kiti taba okate ba makolo ba okate ba singa ba kasi ba biki zoka ba ko fungola ba kati ba fini ba fini ape ba dundie na kati gangi kwangeri ake maman na dali hein ya wana bi batu bolongola esprit ya kwangeri boko man esprit frites eza ya solo to esprit frites freza bon aza azoteka ma balere nyonso ape marate ba restaurant musu okompe be pour na jib bakangi restaurant ke kwanga ta na 3h 4 mbula bakako ke na vito maka mwina mabito tezo pela mama na nani kwanga yango wana ba kweso kwanga de sel nourriture amona ka passe na biloko nyonso koleka kwanga zati yango moni bango bazana bisika ba kwanga na mituna bango kana ko sala bino délivrance kwa ba passer na ba sango na ba papi ba kosi bino to babi o papi mba vunda za bazara na evoile papi mba vutanga ngai na sala mécanique na tanga na Adi la Gombe vide chic le certificat pam na 5e bloc cadena na côté mécanique na sala mécanique bon ça Mercedes na mema baka à part wana on a sori donc ka système opère na mer Patricia Makasi yemo opère asalanga mushakari abimisinga na ndenge na ya chiko na tanga yipe na sali yango te kana bimi na ndenge na eza pe na batebele pe batanga chika si vi na ye na chika tanga na yango te kasa sali bilo mosusu ça veut dire nzambe ayebo na mwana na domaine na ye tu comprends tous a voyou bien éduqué papa na tika 4 mapango papa na nanu eke kwa fiki na bomona ba père na ngamu tasala basala ngo 6 personnes so bomoni na se na mwana Joseph Kitenge comme ma père na ngai yim ta contribuer à beta ba sala mbundana ni lungwana Joseph Kitenge maman na artiste nenga kanda tika 4 mapango da kala esprit frites famille mo be mokate to la son mokate te da mara chaque jour ta la bando na ba boga biso so ba boga na koka ngate ha akoka ngamote ngamo na mikoka te charge le ki makasi papi mbafuto comme na biso chité vraiment moi la question moi ya suka poto kabwana biso otanga pe comme nzamba ngumi nzambe osambela wa na sambela ka biso comme na sambela na kati na nga oh ebo basambela na kati na kwa be biso monyo se bimi ba fele zo be bande mona mitema batna bansota bat bozo bonga na bino bazo partager bino na ba famille na kala ba fête ezaki bondo so na ba fête boko na ba fête boko na na ba fête ici li kia ko ngani bolingo ezaki tanto zaki bande ko to bokoli ya balite so na ko pa ya na matiti na hotel be ya okangela nga bisaka azibilo mobe leki na ngakene na ngo zwambongo ko lia juga ya botaka de bana bisaka na nyo se kangama ipe jo botaka mwana no ko kangisa ya bisaka nyonso ça veut dire tango zo pa ya no kabilo bongo keba saboti a kabilo su bongo te a olinga mwana makasi koleka yo artiste baby Fortune et singa que non papi m'a beaucoup de questions en vrai est-ce vrai que on fait la base ni ça na ku fela moi si ta zaina yo na za Elise Mboma o bon ba yemba na bota na yi Lisa yo Lisa na poto 18 ans ma famille a CHDTV donc zaina non moi ça makasi tali moi sur le roi Ange Katana zaina moi na voix maman na possible quitter na bota la basanza la terre na pe moi ça nzale possible ko linganga ngaka moi ça kaba ta consommation liquide na mobali mutape saka usesa mo ba jeter wana moi ça pauvre mobali mutape saka moi tape saka papi mba bosa bon point na opesa ba cadeau ko koleka ngo na milliardaire on pas la pauvreté vie ça na so continue maman mbongo kimi na nga za 3000 € na ngai yo pe so za posa mbongo na papi mba ba pesa numéro allez yo pe OK so il faut en assez tellement que on a 3000 il faut en assez à 200 $. Ba bien Nzambe cherche de Dieu kala bobala moi ça pauvre OK moi l'autre ba ta moi ça tikaka oui bitan au coaché au plus 300 il bitan au balcon c'est le 100 moi soit kemba chez famille za la passe butalanga na ngala pasité ngalinga moi soit dans le système arrière comportement fruit basa mo kate pardon robo mangate robo manga et pas non on a idée nini
Vraiment. Tant oza wa manzeke la pondu na okeno wa. Comportement kuange pa na bino. Na bano bota bana baloba ba français de tabana makole konda. Bitu mine lo wa ba vene be bine mo mitema ba te komi. Elongi mabe lo wa vene na bango. Na la na veni na sete na ngala na likolo. Papa no na mama no basomba ka te lupango te bofutela nda au moins fola $30. Na boule pe boa ba pauvre mitema malamu na sala vocation na bongisa bilo bokuka la bino te. Kanda na kanda. Papa mba pesa nga comme moi si non maman. Comment moi sinanga? Bae belé oyo komi ya chama na seta fifi kotaza mananga za toujours chama na seta babia nzambe fifi manangi yo wala na théâtre ma fifi na balance la katanga comme mususu ma fifi na plateau elingeza dega soka tanga ka comme moi manangi moi sambomo moi sinzambe ba Fortune baby moi sinza papi mbavu na ina tika na ngayo yes sir osali album masika album ezobima kanga kanda wana studio bazana besoin bazo ba dédicace à makasi bozo makasi album na bino ezobima kanga kanda bitumba kaji moko kufa moko tene prison ça ce roi yo konini yo daye to kene prison olingo linga to linga no kene prison o ça peut ba recrutement ya ba sister yango to bandi ngono sikote to na ba camp virus mama virus mboka ekanga baroye baso to bandi baroya kasi numéro pe ya bureau to repesa bango bao bazana besoin ba ya rappel kala tote ba rep toujours démarrer ba rep na ndenge pena kanda ba pesa ouais vous ba répéter ba rep to ça na busumelo na matonge na château ya mapuki tenge wa peaki voilà no ça rep wana bon c'est pela wana banini to la mingo lobate album oh yeah c'est combien de chansons combien d'albums combien de na beta belete 6 kufa o melo mila te to dai o sambla te to dai que pauvre na riche na bibi no bolela ba bien o comprend yanga babi kanda na kanda kangande kanda yo biseka c'est comment ça peut nous c'est ça peut nous c'est que panzani muskape talone bukani obua kango on est c'est qui ce colon nous a normal be kangi kanda ce colon hôtel miga be komika na batruna sima ba madofolo au moins maman ke maman longolo la tikilote ya wi kanga kanda tala masanga na kata congélateur kangi kanda pesi lo kasa falange pa ba fungoli boucher c'est qui on nous a vu Moussaka, ya. L'émission s'appelle l'émission quand même. Émission normale, je suis responsable de bien Nzambe, nous chargé. Banana moi na bébé tili ko na ko. Ba critique à émission ko peut cette année. Ba critique na biso émission to le baraka, ba pauvre imité mama bena ba riche imité mama bi ba sanga mamote. Que ba pauvre imité mama la na ba riche imité mama la. Ato mon espoir on est commune à Souka. Tiens la bagage na yo. Carrément makasi. Na tongo sukolo broso sambeli. Na poko sukolo broso au sambeli. Chiffre 3. Ate espoir izate. Ba projet no koma. Kala na butu ndongo sukolo zo broso zo sambela Jésus. Koto lali. Kala na commune lali. Est-ce que passer na sango ba saliamo? Na voisin na ya saliamo. Ko sukola deux fois ko brosser deux fois ko sambela deux fois créama pour na passer mo na sango te na pape morote. Na muta normalité na pauvre na richité faiblesse na négligence maman na kindo ki ça le savoir papimbo batambola na bloc papimba batambola na bloc na nyonso na nzoto sala ngaka maman kota zora makokite echiriri adansa tu didi evero come on papimba vuchaki les flow isekere panandombolo isekere panamerica yesa jama aseta yeta sharbatu ina kotazo dasaba pomba kotazo fandela ngobo nandenga bapiki me mete denye kanga ngobo nandenga mapiki me bona firise amutataria ria amutataria toko sala makambuna ko toko sala makambuna ko pardon tenako monda rankine bino no sobo sala wana kanga kanda na kanda kande zoya na kata cash mwa kufa mwa kota prison pona nini on a dit dans ma prison oh yo prison so da ok
papi vous pouvez ça maman va coordonner na yo na moi salutation na ba oya yo ba balinga comme mingi. Merci. Sanité Marco qui tenait boss des boss éléphant ou asimbi sentir à Bapimba Kotazo Djeche Benge Juda Makengo Bana Poto Tobo Santé Jos Tambwe Mobile 1m80 les mannequins les plus suspects Claude Moussaï Tobo Santé Manu Louvaka Vienangaï Tozali Malolo Bambote Nao Tina Z3 Mouchaka Zali Mbote na bino nyoso Mimi Chikeva mwasi ya pomba na kata mibali belle vie mwasi ya pembe maître des chats toza mingi olobate Priscilla Kitenge Lisa Kitenge ba pauvre mitema malamu na ba riche mitema malamu ba gros bisous na bino numéro à bureau 090 33 28 22 9 090 33 28 22 9 Vous bengi na ba WhatsApp wazana la besoin ba mabanga na bino numéro wana nde yango mtuzo zwa batu oyo ba ko soutenir élévation responsable ba bien nzambe charge de Dieu to boy faiblesse na négligence maman na kindogisa de savoir dimela Jésus Christ ozo mela bansanga ozo tambola ozo vivre eza ngo sur église té taka ba église na fait na bino des églises kasi ba fait be banemo na mitema na bino ni église ngo mille salité tala ba fait na passer à lokoso mbongo to sani ande ona etalinga te na fini mudu to yebana bomondo mana bandroid na poisa ekobweleki na kati android Jésus Christ obimisa bango na kati android ekobweleki maître des chats Ah mais comment? Et là je vois mon docteur, mon médecin, docteur Josmine Kachama. Je vois Joëla Kassita Pemeni lisant nos membres moi na biso membre. Il est futur journaliste quoi. Jamais c'est na la katangaise na nos membres la katangaise. Je te fais bisous, divine beau, vous êtes tellement ébélé na bino mingi. Maman Sarah Sibazouri. En tout cas merci mingi na bino balandi CHD TV. Na attention au prêta qui na biso. Je suis sûr vraiment que vous serez retrouver. Papi mba va passer numéro et ont la limite on tourne à travers le numéro au APC au conjoint maman à procéder dans le recrutement juste après confinement déconfiné et puis à continuer dans le recrutement APC fait déjà endroit où il y a répétition et banako en tout cas pour continuer pour s'abonner massivement appel nabino il y a ma critique il y a un mode d'encouragement et ça la biso bien tard so yo critiquer ngate non et batte côté ni na bebisaki so pour féliciter ngate au pesa ngape courage tena continuer donc abonnement quand na le ba pesa nga abonnement là ba vu ngala pesa ba information donc merci mini merci à tout le monde aux images qui toko donc so voilà pour ça image a bien bobo benka numéro salutations à tout le monde je vous aime tellement mini nzamba battre la vidéo quand ba déconfiné biso donc toko monde na monana bisous chez vous je vous aime beaucoup bye bye kanda na kanda eso ya album na bino kanka kanto ah mais comment